Nazopesa conseil na Timba aluka bongola motema. Timba mwana makelele asali mpiaka. Yango mpe Richard alandi ti. Ah. Akomi nde pasteur ya Richie Watanabe. Ah. Akomi pasteur ya Richie Watanabe. Ah, tobeta mwamba porno te. Ozo comprendre to ba to batikala mitakala te. Ah, kotangelinga mukuna, kotangelinga Denis Lessi. Baza ndenge moko na biso. Bato Nzambe atika. Azalaka réparateur ya kakol. Ozo comprendre obi na musicien te. Kota aza zo musicien te. Ozo comprendre musique ekima bango na ba wazekwa. Ozi ba Denis Lessi, ba mukuna baza ba oubliettes de Dieu. Eza lokola otangi Robinho, poubelle musicale. Tout toliaka nde na ba malio ya pamba pamba gypsy. Alingaka bayiba Virginie Manganga sac na Côte d'Ivoire abeta ye. Ozo comprendre mwana mobali akomi kobeta ye. Aswanaka bawelaka bango bawelaka baza niveau bawelaka elamba na nana. Ah oui lelo na ville province ya kinshasa solution eye mpo na mituka na bino tunanga nini mwana mama établissement force de dieu Fordi ya Big Boss Pichu Mondonga la force tranquille bayeli bino solution mpo na bamituka na bino oyo emwangana eza na matutu établissement Fordi atieli bino debosselage peinture mpe fibre awa soki otiki mutuka na yo kende kolala pongi ya babebe mpo ekozonga elengi na ndenge akosakana te se pelas na se pelas awa na etablissement fordi baza na rapidité na ndenge akosakana te ni le par ailleurs kote mécanique mpe électricité basalaka marke nyonso ya mituka ata motuka na yo ezwi pani ya ndenge na ndenge osundula établissement fordi bakobeta yango dada otuni nga établissement force de dieu ezwami wapi hey, ozalaka na kisasa te yoka bien ezwami na avenue farage numero 61 direction shamba mpe gambela na commune ya kasavubu oza mobimba établissement fordi yo nde papa na bango na domaine ya débosselage peinture mpe fibre tala établissement fordi oye kosekwisa mituka na bango oyo ekufa établissement force de dieu kidakadaka nayebiso gu keyo. Voilà, bienvenue sur Bolo Coco officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na abonné na biso, ba nyonso ba misana kotala biso. En direct de Bolo Coco officiel. On vous aime tellement. Abonnez-vous massivement, partagez cette vidéo, likez et commentez. Et la façon ou manière de nous soutenir, biso ya bino, biso ba abonné na bino, hein, ba biso ba toyelaka bino ba information en tout cas que le bon Dieu vous bénisse. Et merci beaucoup à Lebon Mbuta. Lebon Mbuta Mufunuku ya Europe. Merci à toi. Un grand merci à Sam Koukou, le nécessaire. Motema Yame Koukou et pourquoi pas à Hervé Mikaï, l'homme à battre, l'honorable Francis Bandoubola, Mobali Madiba, Bonitou Bébé Jeune Noir, et Brigitte Mavinga, la maman de Magali, et David Nakati ya Suède. Baye nyonso bolingaka nga, nga pe nalinga bino ya trop. Le Gaulois, les gladiateurs, les Abakouk, partagez, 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 partagez et likez cette vidéo. Voilà, je suis avec Jojo Tambwe, balobi le Gaulois suprême, le gladiateur. Ah, en tout cas, tozobeta nde masolo ya mwanda, balobi mwanda échec na ndenge akosakana te. Est-ce que c'est vrai que papa Hervé azwi te na mwanda to ndenge nini? Et puis Gauthier Sey ayebi biso encore na ba preuve komona que koloba Fally atikala kozwa jamais disque d'or na snipe. En tout cas, toza bongo na Jojo Tambwe tokobeta lisolo. Merci à Dekare Bashia, merci à Ismaël Poutine. Excusez, merci na bino. En tout cas, Wachi Matondo. Tshayanga Jojo Tambwe. Bonjour Bolokoko, iPhone Bonjour. 14 de la presse. Ah, oboyi una kombo opesi nga? Eh, iPhone 14 de la presse. Yo oleki bana wana ba Jael, oleki bana wana ba Demerge, ba Merder, soki ni iPhone 14 de la presse. Ah. Mbote na Le Padre Nika Boroni na Pazuria, mbote na Ismaël Poutine. Na Safi Manzenzela Mignon na Ferrand Vuvu. Napesi mbote Andy mon ami Eddy Tuzola donc. Ye moko Le Padre, tokozangisa te, napesi ye mbote. Maloba mboka wa yo, bombe ya Le Padre, santé kitoko, malgré ninganaki mokie, ça va. Sikoyo talaka biso bana Le Padre. To ça va, tokoloba biso makambo yango. Toloba makambo maloba omboka wa yo, iPhone 14, maloba omboka wa yo. Donc sans pitié, babenganga bombe ya Le Padre. Naza na 256 kaka to na kobeta loo na émission, après kokosuka na parquet biso nyonso. Merci beaucoup. Voilà, Richie tout moi, merci. Et tout mettre comme un solar, ok, figo to bandi. Ah oui, monsieur bandi. En tout cas, le Gaulois et les gladiateurs, to bandi comme makambo. Jojo Tambou. Boni boni basango ya Mwanda? Mwanda tombe, Le Padre Tegerumbu. Donc akenda kobeta kaka po totikali na stade crèche wana, tokenda kosisa na Mwanda. Mwanda nayebisa, laisse tomber. Mais babi bo réussir te, Mwanda vie. Le Padre aza na esika moko ta kobetaka concert na mokili, ako réussir te partout. Ye ata na se ya mai, soki abeti concert, bambisi batondi na mokili, oyi koloba te. Donc Le Padre, Mwanda ayaki tombe, Mwanda alaki tombe. Donc bana Mwanda, en tout cas merci beaucoup, balakisi Le Padre ake balingaka. Mais bayesi biso, babi te plein oyo Fally asalaki na municipal ya Fally. Plein Ntimba, kobenga Ntimba, Ntimba. Ntimba, mais babi plein na ye eleki ya Ferre oyo asalaki na a na municipal. Ntimba azali mama na mpiaka, moto aye te. Ntimba ayokisi biso soni na Bandal, concert ya ofele, mais bato baye te. Ntimba carré ekomi ye na suka. Fo tobengaka na nkombo na ye Ntimba Mantswangele Ipupa Makelele. Fo bengaki na nkombo na ye Ntimba, Ntimba, monsieur Ntimba mpiaka asali ya kosakana te. Tobanga nani? Leta ezalaka soki ofingi moto, leta yango wana ezotoa bakabakaba te. Ntimba mwana Makelele asali mpiaka. Bino kutu mpiaka makasi. Taka Mwanda, Mwanda oyo toyebi ke population ezalaka, botambusi Ferre na mutuka, pine etokoka. Aza star, talaka star. Donc atelemi boye, plein. Donc Le Padre aza deux fois te, aza motu mosusu. Le Padre okompare na bamusicien mosusu te. Le Padre aza misi makambo wana, Wazeko ya moto akoya te, Lacoste bato bakoya te kotelema batala Le Padre nda obongisa. Lacoste na Idiofa atonisaka, Lacoste atonisaka na baidiofa na koteka biloko na bokoko, bamakasu, bakimbiolongo, c'est ça. Lacoste aza zo musicien te, ozo comprendre? Musique ekima bango na bawazekwa, batikala mosika. Donc Le Padre aza misiki, Mwanda tombe, nazoyebisa yo. Donc bajaloux baopimaka partout. Barbecue zéro, boréussir te, bato baye te. Le Padre wapi? Ometi babi orchestre mosusu mpe elandi bato te na Mwanda. Le Padre wapi? Mwanda mabele na ye teke umbu. Donc bana Mwanda, tuka bolakisi Le Padre ke bolingaka ye. Donc plein à craquer. Mais quand vous dites que baobi Ferre Gola aza local e baninga bazobeta na bapoto, mais Ferre kaka Kini, Ferre kaka Congo, Ferre kaka Afrique. Aza local na nini? Tozobeta na baAfrique, tozozela Bercy oyo alakaki biso jusqu'aujourd'hui. Mabe soki abeta te. Le Padre abeta na Zita, abeta na Russie, orchestre moko te na Congo ebeta. Mais toyebi, toyebaki lelo. Balobaka histoire devenir baévénement nyonso, tosengisi yango, toza na kati ya histoire. Donc Le Padre aza, toza na tala calendrier, tokokóma ntina Brésil, nazoyebisa. Donc Le Padre azotambola partout, biso towelelaka na motu te, ozo comprendre? Ntango baivoirien babengi Le Padre, azongi na Sofitel Hotel, soki 6 7e fois yango. Ebele na Congo basali yango te. Le Padre aza local te, aza deya likolo. Artiste ayebana makasi. Balocal eza baWazekwa, baLacoste, ozo comprendre? Balocal bango wana, ozo comprendre? Ferre aza local, oFally azobeta Arena. Azobeta wapi? Arena. Abeta, totala oyo le mal. Ntimba abeta, atala oyo le mal te. Tosalaka Le Padre oyelaka na Abeti Bercy na moment oyo ke toyebi ke Bercy ekobetama te, eFally abeta Bercy. Video ezalaka te, nga namona yango te. Univers ekanga. Namona yango te. Video univers ekanga. Namona yango te, namona yango te, namona biloko wana te. Moi biso tobeti concert na stade, un mois video ebimi, ozo comprendre? Le Padre abeti na Mwanda, donc ozo comprendre? Preuve à l'appui, otengela makambo tomona te. Masolo ya moto abota mwana po na abota, masolo ya moto abotaka te. Nabota mwana mona, tika ye na Angola. Moto abotaka te. Nabota mwana moko na Tchad, tokomona bana te. Nde masolo ya jeune wana ozobeta aventure tente, musique ekimi bato ebele. Toyebisaki bango bakopakata, bakomi bakopakata bango moko. Donc Le Padre aza musicien international, bayokaka ye ti epa Kagame, bayokaka ye ti na Ukraine, ozo comprendre? Donc Le Padre aza local ti, aza international, bayokaka ye partout. Mabete mpe libanda ti. Tobeta libanda ti kala mingi, kala mingi te. Tozoyindisa, tokotaki Braza. Braza eza ya libanda te. Ebabi Afrique te, ebabi libanda kota Europe. Kala mingi. Likambo eza na kota Europe. Kala mingi te, tokotaki États-Unis, eza Magoma. Ok, avant Amérique. Toti États-Unis, eza libanda. Tokende na biso, towelaka na moto te. Bamisi baza ebele, bavanda na Kisasa, bakokende epai te, koloba bakoma na bango te. Kaka Le Padre, baza ebele. Ok, mais toyebi ke Ferre concurrent nde Fally. Yango moi tobeta lisolo. Azalaka na concurrent na musique ya Congo te. Ferre azalaka na motu moko ando obanga na musique ya Congo, Michael Jackson. Ya Afrique, ya monde. Concurrent na Ferre azalaka te. Aleki bango nyonso na koyemba na makambo ebele ya mokolo. Ntango andema na bafranc congolais baotala ye. Tous les jeunes omoni idole na bango ezalaka Ferre Gola. Voilà, toza noko wana na Mwanda. Parlons kaka, parlons un peu de Ilunga, ya Ilus, oyo toyebi ke aparticipaka na baconcert tout ya Ferre Gola, ya Le Padre. Mais en notre grande surprise, tomoni ya Ilus na concert ya Mwanda, atikali. Le Padre, orchestre nano eza Real de Madrid. Soki joueur oza en forme te, tikala osentraîner, c'est normal. Wana eza Real de Madrid, donc bapro na bapro. Donc ye Elunga, peut-être moi choc amatisa so travail eza nango normal, nzoto eki obela, donc c'est normal, c'est ça l'essentiel. Kaka deya Le Padre azalaki eleki nyonso. Tala sikoyo, Le Padre na baya Ilunga bayebani, biso na bato ya mbunda bayebani, na baorchestre mosusu bayebi ata mbwa na bango te. Na mbwa Le Padre ayebani. Emani nena sona misi akomona Emani Mako aza président kala ya France, asalaka biloko te na France. Emani koteni koma misi Emani, tala koma moto Emani ayemba nani, yoka koma moto nata bayembaka koteni. Toyebi ya tele. Nayebi ete TV, tala komba bilongo TV, misi akomona TV. Atele. Ayebani te, ozotanga kosanga biso ta. Toyebi Dino Liaki. Nani? Dino Liaki. Nayebi ete. Yebi Dino Liaki. Koma moto maki, nayebi ete na mokili namona ete nayebi kaka mpe na biso DG Polo, nayebi Pichu Botoko. Soki liaki maki, nayebi bango te, bato otanga. Ah, baboloke. Banani wana? Nayebi. Mwa bamisa Fally. Na tuka nayebi bango te. Bakomi na mituka oyo bino bozwi te na kati orchestre na bino. Na orchestre wana naa na motu nayebaka te. Mais bango bakomi na mituka. Tozango da biso wana na bapale. Bamisia bino batambolama. Lowa nani? Ye ilusaka mutuka te, Ferrara ya mutuka te. Biso déjà toza na bandeko ya bandako, bango bamituka kobetaka yango esukeli pata aleka ya makambo wana. Ozo comprendre? Ozo otanga Emani, Emani otanga mutuka, avandaka na ndako na bango na Sinkile. Ozo comprendre? Kota makelele kuna soki nde na niveau ya bapalin, Le Padre esa sota bamakambo. Motu na orchestre na bango, moto ande mona Marka oyo azalaka te, moto ande mona Nikola aza te. Stabilité ya vie to Le Padre asota makambo wana. Leader na bango wana aza locataire, Le Padre aza papa bamapango. Ozo comprendre? Toando okee boye nde musique esengi, toando okee na bavérité, preuve à l'appui, iPhone 14 malobo mboka wayowa. C'est ça. Merci beaucoup à Christian Goma, le déclarant depuis Matadi, Christian Gomba. En tout cas, merci à toi. Les Bombuta. Non, bon, attends, mille fois. Les Bombuta, je t'aime. Les Bombuta, Mfinuko, Europe. Bisous à toi. Et tout ça, bon, on a Jojo. Eh, Jojo, tu mets le solo, oyo, bino, ba, Gaulois. Bokomi na sima ya Gauthier Sey. Bokomi koappuyer ye. Ferre Gola atindeli Gauthier Sey avocat. Maître Guy Mafuto, toyebi kazaka avocat ya Ferre. Tout ça kaka mpo bokweyisa Fally. Avocat azalaka ya moto nyonso. Avocat aza ya moto tout. Soutien total na Gauthier Sey, mais c'est vérité. IGF de la presse, il faut ozala lokola Gauthier Sey, il faut olobaka vérité. Kosala eloko mokanga bato. On soutient Gauthier Sey, aza dans les bons, c'est normal. Merci mpe na président ya président na biso Christian Bosembe. Ya CESAC. Napesi ba merci, ba félicitation. Vérité finira par triompher. Le 19 biso Na bino baappuyer na bino. Avec force, avec force. Donc bango mpe baya na bapreuve kaka na télévision ya bosolo babimisa. Biso toza déjà côté se aza na 650 000 preuves. Donc j'appuie, toappuie avec force. Mais pourquoi trophée ya Fally edérange bino bagaulois makasi? Trophée ya nani? Ya Fally, ya disque d'or na ye certifié. Biso makambo wana etali biso te. Ozo comprendre? Biso makambo wana etali biso te. Azosamba na Gautier wana, makambo na bango. Bagaulois bozo appuyer Gautier teke disque d'or wana edérange bino. Na eloko nini? Po bino no bozwa yango te. Makambo wana te. Boza jaloux. Makambo eza vérité, makambo otanga biso toyebi makambo wana te. Ozo comprendre? Bato baloba kosa leka, kosa na bango mokanga bango, babundana kaka na lokuta na bango, c'est normal. Babundana kaka na lokuta na bango. Tala sikoyo, en tout cas nazopesa conseil na Timba, aluka bongola motema. Ozo comprendre? Balingaka bayiba Virginie Manganga sac na Côte d'Ivoire, abeta ye. Ozo comprendre? Mwana mobali akomi kobeta ye, aswanaka, bawelaka bango, bawelaka, baza niveau, bawelaka elamba na nana. Ozo comprendre? Nana. Mare bapeti. Mwana mwasi moko bazalaka tiele na kala, nana. Ozo comprendre? Bakokanga yo. Problème te. Seka koya te. Kisekedi sako ba président, tobangaka moto. Tala siko Gauthier Sey azosamba na Timba. Tala degré esengo. Virginie Manganga mpe te na Côte d'Ivoire, akangisi ete bwani balingi bayiba ye telefone na bayorobo. Ozo comprendre? Ntango mama oyo amelaka drogue na bandaka, amangaka bato respect, na akangaka ye. Mwana oyo ya motu mabe, Alexio, avandaka kota mai una, na amangaka ye. Ntango amankaka bato respect, tokaka fo tolobaka na bango boye, tokendaka na bango clair sur clair. Ozo comprendre? Oyo eza pembe batia cible. Ozo comprendre? Oyo na pembe batia cible. Ozo comprendre? Jeune wana fo aluka moya ozongela Nzambe. Azongela Nzambe. Akutana na Ferre na Povan. Koyemba ezosimba te, baproblème sur problème. Bozalaki zuwaka mpo aleka bino ya succès. Te, biso moto alekaka biso aza te. Ye nde alingaka se comparer na Ye aza international, bino boya, bino boya na international te. International eza babara na boy na bagames. Ntango yo olingaka kaka kolanda Ferre, seke oza Ferre aleki yo. Soki oza international, fo swanaka na Lil Wayne na anglais. Tala nga na malonga, nauta na makelele, naza mwana makelele, nafutelaka ndako kuna, natya groupe. Aswana na Lil Wayne. Solo na Lil Wayne. Yo soki otaka ale Ferre, Ferre mingi, Ferre alandaka yo te. Ferre, papa Tshisekedi atindi blende kozwa Ferre. Omoni bango mpe na banda. Eloko bato Mituka mai ya moto. Baotelemelaokotisa président, le garant de la nation, na barankine na bino ya mabe ya président na biso. Bamisi. Notanga kombo ya Rwanda te, président Kagame te, notanga kombo ya Fatshi, président na biso, président na biso. Notanga kombo ya Fayulu. Nao biso toza Fatshi aza nsima na biso. Aza nsima na biso. Biso Fatshi, talaka, le président le plus beau d'Afrique. Bana papa, président na biso. Notanga kombo ya Rwanda ya Banda Kagame. Boyembela maa Denise nzembo. Mama na boma biso. Fier. Mama koma mpe teti oyo banda tobeti stade su mibale. Mais Koma pouvoir eya teti. lisu bongo te, est-ce oyebi? Pouvoir eza bongo. Te, pouvoir esu ndenge akala ezala te. Eh, kasi Biso komi na état de droit, eh. Wapi na état de droit? Yango moi te ekoti mosamba na timba état de droit. Lobi lobi mpe Yango moi te. Jojo mpe asambi na ye mpe na Lobi lobi na kobeta nana, tosambi na nana. Yo na nana boza problème ni mwasa bato. Nga nazoloba nana. Nano wapi? Nana. Tozalaka nana ketchup. Te, nana oyo oyebi. Nana toyebi ke nana ketchup mwasa Fally. Etangelanga mama Sila Aigle Jaune, mwasi aleki basa bamusicien tuna Kisasa, ozo comprendre? Ya bino monana te. Nana la plus belle femme. Mbunzuka ya pambi eningisa matanga. Ozo comprendre? Le padre aza misiki ya mokolo, asala makambo ndenge mona bana mike te. Merci na Fatshi Béton, état de droit, tout le monde faut asamba na tout le monde, c'est ça. Ikobetaka bato mosusu ya iPhone 14. Dans tout le monde Oleki Jael. Aotya bino malaise, bokoke te, boya te. Jai moto afingi na mama Ferre. Aza na sida, azokufa kala mingi. Toza na mwasi aza na sida, mwasi matama bongo, azalaka sida, azokufa kala mingi, tozotanga ye. Ana didi. Aza na sida, azokufa kala mingi. Oyo eza babale réel, naza na ba 600 kaka to. Oh. Ozomona? Eh. Yesi biloko ya kati epola, alongoli 600 zemi, okomprendre, ya bato ya matiti. Kaka moto ya sida te, papa. Amonanaka te mwana wana, ozokomprendre? Niveau ya Carolite eleki ye na elongi, ezokomisa ye matama kaka minene. Naotya bino malaise, bango baweshi wana. Toza na moto atiaka biso mai alezi. Kaka bino kutu parquet bokende te, mais weshi akenda ti parquet. Toza na moto atiaka biso mai Malgré alezi, aza te. baofinga, baobanga te, mais bake ti baparquet. Nani? Baweshi wana ti bino bootya makuti. Okomparaka biso na babana wana te, ozokomprendre? Bana wana baza baleki, okomparaka biso na bango te. Ozokomprendre? Okomparaka biso na bango te, ozomona? Na félicité Gautier Sey, omonaka leader na bango mo aswanaka na bana, aswanaka na nana mpona bachemise na batricot. Tala sikoyo azobunda na Gautier Sey, ozocomprendre? Le padre, ozomona le padre oswana na bana, ozocomprendre? Tanda biso bango baza mikie, baza mikie, biso tobetaka nde mikolo. Bwa jaloux, eh. Ya nani? Ozomona trop de courage, omoni sika wase bwasuki courage na kiteti. Oza problème waze quoi? Tokozala na problème na ndeni? Wazeko aza musicien te, toza na problème na ndenge? Ah, waze quoi, musicien te? Atekaka bakamp. Ah, bon chanteur, le roi waze quoi. Ya nzembo nini? Tangelanga ata de nzembo aye. Azokangisa, eh. Akangisi nani? Oh, waze quoi, azokangisa. Problème te, biso mpe tokokangisa ye, afingisi mboka. Ah. Comment ozaka beti concert, bato baye 23, ezalaka te. Biso nde faut toporter plainte. Nani? Soni na mboka. Bato bayaki 23. 23. Te, bato bayaki ebele. Eh, baye 23. Nene héritier nango aréussir. Obi. Ye na héritier. Bango na héritier baza bato moko bazomérite balongwa Kisasa. Na ndeni? Basali honte ya Congo. Ozo comprendre? Piaka wana ti bamiongo epa papa na biso Kizamine. Tout ça c'est Wazé, tout ça c'est Wazé quoi. Babebe epataki. Papa na biso Kizamine. Mais pasteur Mike Amba otondisa. Obi. Pasteur Mike. Pasteur Moïse Mbia oyindisa stade de Martyr na osakana te. Ah. Nga na moto ya cité Betel. Ya yo cité Betel, biso bato ya pasteur Mike, en tout cas tobengisi bana Nzambe le 27 juillet. Bash biso tokota na cité Betel, grand chanteur après frère ezalaka pasteur Moïse Mbia. Ya yo sa promotion elingo pesa promotion eloko nanga ko problème nanga. Moto oyo aleki bamusicien ya Nzambe. Lobaka makambo to. Moïse Mbi, grand chanteur, ozo comprendre? Yango mpe héritier alandi ti. Ah. Akomi ne pasteur héritier Watanabe, akomi pasteur héritier Ah, Watanabe. tobeta makambo ya porno te, ozo comprendre? To batikala mitakala te. Ah, makambo ya porno eza te, ozo comprendre? Tozotanga makambo ya bato oyo batikala mitakala te na musique, ozo comprendre? Jojo, mokolo ya frère ebima, boza ma à l'aise, eh? Un papa très respectueux. Totanga bato ya porno te, ozo comprendre? Voilà, merci beaucoup, Achima Tondorichi Watou, en tout cas, merci Jojo Zobo. Le pasteur a dit que Fally est meilleur de sa Quel génération. pasteur? Le pasteur Jean Bosco. Azarate, église Azarate. Oyebi son Aza nde président. mwana, voici l'homme, aza nde mwana Moïse Mbi. Parce que loni dérange bino, alobi bien Fally aza meilleur ya génération. Mais ye aloba nano bato oyo ayembaka na église na ye, abimisa ata frère moko ke frère nanga moko ya église atambolaka makolo, aza meilleur oleka bato na église. Soki otangela soki pasteur Jean, Jean nani yango soki pasteur, tangelanga ba Voici l'homme, ba Moïse Mbiye, oloko otangelanga Mukuna, otangelanga Denis Lessie, baza ndenge moko na biso, bato Nzambe atika. Soki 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 Bosco, soki nani. Yo Nzambe atika yo, yo Nzambe atika yo. Yango alobi ti ba Denis Lessie, bamokuna baza ba oubliettes de Dieu. Eza lokola otangi Robinho, poubelle musicale congolais. Okoma wana. Ozolanda, otangelanga bato mosusu wana te. Ngai nazoregretter bapasteur na biso le basala promotion, balobelaka makambo ya Nzambe, bakoti nango na makambo na biso. Makambo na biso ezalaka mabe. Ezalaka mabe. Koti nazobeta Fally lelo, makambo na biso oyo ezalaka mabe. Meilleur, Fally meilleur. Makambo oyo ezalaka mabe. Mais nga mpe na confirme, Fally aza meilleur. Atanga Bible, atanga Bible ebandeli ti suka. Wase bazalaka pasteur, tala lelo nde akomi, musique esili. Atanga Bible, ezo moto otangi wana, atanga Bible. Makambo na biso, tozalaka na mawa motu te. Awa ezalaka bakakato na babomo, awa babangaka motu te. Atanga Bible, atanga Bible. Soki l'homme de Dieu, l'homme, biso toza bato ya Nzambe. Na ye mamuta Nzambe, Nzambe ayebi. Satan asala motu te. Biso toza bato ya Nzambe, toza bato ya Nzambe. Robin alobi moto akokutana na kibomango, titre moko ya nzembo nazobimisa boye, mais problème, batangeli ye de dynastie. Alobi bokutana nango te, bokosentir ye nde boyebaki asila. Cameraman Abogar, cameraman na biso nani? Washi Matondo. Le grand prêtre Washi Matondo, moto afilma film ya ndekteker na mase nano, mwana oyo akunki oyo oyo. Bogar moko boye. Il est plus beau plus que Ferré, non? Kombo ya Robin ezalaka mongo, kombo na ye alaka mongo. Ozo comprendre? Un grand moteki makelele na Kasai. Ozo comprendre? Robin aza na problème ya basengle, aza poubelle musicale congolais. Balata bien. Joueur oyo Robin akenda mpe mosika na bale te, nakosi kaka. Cameraman, ozolanda, moto abeti titre ya nzembo, atia yango titre ezoba mpo manake Robino mpe aza zoba. Robino akoleka, moto ayebi aza te. Ozomaka ta moto moko akunki, aleki libani mo batekaka babiscuit. Na Bandal. Robino aza liboma, aza musicien te. Ozo comprendre? Robino atika musique, azongela to oteka basenge na basoutien. Mais so bokutani mabe, babi surtout dynastie. Okutana na ye wapi? Robino aza ata na te nzembo ya bien te. Ye fo apesaka Papi Mbavu merci, moto abimisa ye Papi Mbavu. Azalaka réparateur ya baréchaud na kobongisa babaffle ya kakol. Ozo comprendre? C'était réparateur, abongisaka réchaud, abongisaka fer. Ozolanda, azalaka réparateur ya kakol. Ozo comprendre? Robino aza musicien te. Mais alobi ke bato afali, bato bafingaka ya Fally baza 20% sur 100%, mais bino bato ya Ferre 99% bozalaka. Bango baza na comité des insultes oyo ezalaka payé pa Libanais moko boye. Libanais yango nani? Libanais na bango moko baa na comité des insultes. Ozo comprendre? Biso ntango toyei kosala défense, basilekaka bwani. Ozomona bana basi défense yango basambaka sambaka na bato pampamba. Mibali bata pantalon. Aza ata na 10 fan te na musique ya Congo. Okosi. Famille ya Robino ebebi te kaka. Okosi wana, okosi. Famille ebebi te kaka musicien. Marie kuta na fan, bo Robino azala fan te. Marie mpona leloko lokola Robino fulu. Voilà, tengelanga makombo ya mwana wana, tia musicien te, eloko tia musicien te, eloko te. Robino tokoengage na biso, ye pa omina ye mpe serveur awa, asalaka na ye mosala awa. Moto aotonga bandako koleka bino. Ndako nini aotonga? Yo moni immeuble yani te ya 10 niveau. Mbula soki ebeti, badindi bango te kote na bango nano balemba imbo wana kote nini. Alongwa koma ya macampagne. Akokala na macampagne, ndako malamu na elemba imbo kote ezalaka. Akoma ya macampagne, Jojo. Elaka mwa mwana wana Robino aza mokie makasi, obundaka nde na bapapa na bango. Yaza eloko te, Robino ya musicien te. Yo toleki Robino. En tout cas, merci beaucoup Jojo. Diamond et Ferre Gola, remise et Bizorbi. Les Gaulois très fort toujours. Hein. Tokeka likolo, biso toforçaka te. Bino boforce de abeta Fally kutu double, bino no bozwi te, bino baliboso te. Aoke bino ma po bolela trop. Po bolobela ngo baza Fally balobela makambo yango te. iPhone 14, biso tenda kopesa mbongo te, balobelaka le padre bango moko. Toza bongo, le padre aforçaka makambo te. Okomprendre? Talaka eloko ya moke kaka na ve na biso, soleil etamboli partout. Le padre aforçaka te. Kala mingi te, makambo ya bien ezoya. Dai mwana aleli trop, aleli trop, vie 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 apesi aosepela, azali calme. Epata bongo te, aza calme. To toza trophée na biso awa ya Bizorbi meilleur son, mpo monake batrophée mosusu ezalaka batrophée ya lokuta, c'est normal, totiela yango makelele. Disque d'or nde makambo. Bino na vie na bino boza disque d'or une fois. Fabrigas baza na disque d'or. De carrière, Ferre asali disque d'or une fois. Fabrigas baza disque d'or. Fally deux fois. Normal, nga mpe nakosala disque d'or, napesi yo mpe napesi petit Robino. Eza nango eloko te, makambo ezanga ntina wana. Tobetaka musique, eleki nyonso. Musique eleki. Totala lelo, ebele baokoka te, bakatani, ebele bakomi baessouffle. Ozo comprendre? Ebele bakomi baessouffle, bamosusu bakomi na bachemin de Satan, ozo comprendre. Ebele bakomi baessouffle ndenge mona le padre te. Tokokundana bango kaka boye. Oye toye eloba sele bakokoka te. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na biso na suka, Jojo. Et Dynastie deuxième volume, on nous confirme que le 20 pour la Dynastie deuxième volume. Te, eza le 20 te. Échangé. Ouais, namoni déjà mare na biso Loa, donc. Anga bobanga Fally, hein. Po procès Fally ezolia bino, Fally azodistraire bino bagaulois na procès na ye. Toza na temps olanda jeune wana te. Toza na temps olanda jeune wana te. C'est un aventurier. Pas de Ferre Gola déjà aza na phase ya baclip, fakende poto. D'ici là déjà Dynastie volume 2, album oyo mokili mobimba ezozela, album oyo bantu baozela mpo babimisa, baozela Dynastie. D'ici là Dynastie ezobima, et puis moko Dynastie ekobima nde bakocomprendre qui est Ferre Gola. Bazala bango calme. Tala kaka grand chanteur ya Quartier Latin mpe na biso Soleil Wanga, yembi Modogo ya Barambo wana, bagrand chanteur. Gibson te po. Ah, Gibson ebo oyemba te wana. Cardinal. Gibson toliaka nde na bamalio ya pamba. Gibson, oh, Gibson mdali ya alaka funa mbinzo. Gibson aza musicien. Gibson musicien te. Abetaka kotene, aza musicien. Pire Fally, camarade ya Fally, hein. Tobenga Gibson. Camarade ya Fally. Papa na ye kutu Koffi Olomide ayebi esu te. Ah, kona camarade ya Fally. Tozoki Gib, soki nani wana musicien, tobenge bani ndeni. Totanga bagrand chanteur ya Quartier Latin: Modoga Barambwa, Soleil Wanga oyo alekaka bango nyonso na chant. Ozo comprendre? Fally totie na liste ya badanser, ye aza danser. Ozo comprendre? Azalaka danser ya Koffi Olomide. C'est ça, tatangi bagrand chanteur. Kala mingi te ezobima Dynastie volume 2. Deplick Pomba ayembi, ye ebowa ayembi. Tala sikoyo rassemblement de beaux chanteurs. Donc mabe eza. Merci beaucoup, Jojo Tambwe. Nous sommes arrivés à la fin. Un mot et puis opesi bambote to clôturer. Apesi mbote na tous les Gaulois ya mokili. Mbote na Gautier Sey. Leader. Leader. Ndoto bato mal à l'aise. Mal à l'aise Gautier Sey. Soki mpe asilisi makambo ya timba, ayepa Wazekwa. Comment na age na ye 72 ans abeti concert, bato baye 20? Ozo comprendre? Gautier Sey tozo toengage na gouvernement. Wazekwa moko Koffi. Ah? Wazekwa moko Koffi. Mokolo Koffi. Te, te, Koffi ya mokolo. Kolanda yo, oza na bapantalon otongisa na matete wana. Ozo comprendre? Mbote na Gautier Sey ya nto mokonzi na Italie, napesi yo mbote pire vie na ngai. Mbote na Norba de Paris, Jogo Mabele. Mbote na Arcel Kitoko Obela, apesa ye mbote. Banda lelo komona ekomi iPhone 14 de la presse, double sim. Baza ebele bagel. Mwana soki mbember, soki mbember, ba double sim de la presse bango wana. Et puis ya zedi te ya telefone ya kala ya pondu wana, iPhone 14. So na tuna baniveau ba jeep, oza Maybach, voiture ya lepadre. So na ye oza Ferrari. Donc ba ist ba Jael, ozo comprendre? Mbote na tout le monde. Merci beaucoup. Ferre Gola ou rien. Vous comprenez? Surtout tolongolaka kaka mpe na biso Wera, Koffi Olomide, le Quadra, papa chéri. Ozwi bawazekwa, ozwi babozi ti kokita, Ferre aleki bango nyonso. Voilà, merci beaucoup, Jojo Tambwe. Merci na baino. Napesi mbote na ve na ngai ve. Ah, ve na biso topesi yo mbote. Napesi mbote. Rebi Bola. Naya Ribi Bola. Naya Ribi Bola, en tout cas, bambote na yo. Merci na bato tu bolingi biso, merci na bato boza kosabonner, merci na bato boza kotala biso, tolingi bino ya trop et bosabonner massivement. Tokutani biso na bino à la prochaine. Bye bye. Bayuma basila kala. Kala bavida. Kala. Ah oui, lelo na ville province ya Kinshasa, solution eye mpo na mituka na bino. Tunanga nini, mwana mama? Établissement Force de Dieu Fordi ya Big Boss Pichu Mondonga, la force tranquille, bayeli bino solution mpo na bamituka na bino oyo emwangana, eza na matutu. Établissement Fordi atieli bino débosselage, peinture mpe fibre. Awa soki otiki mutuka na yo, kende kolala pongia babebe mpo ekozonga elengi na ndenge akosakana te. Se pelase na se pelase. Awa na établissement Fordi baza na rapidité na ndenge akosakana te, ni le par ailleurs côté mécanique mpe électricité. Basalaka marke nyonso ya mituka, ata motuka na yo ezwi pani ya ndenge na ndenge, osundula Etablissement Fordi bakobeta yango dada. Otuni nga, Etablissement Force de Dieu ezwami wapi? Hey, ozalaka na Kisasa te? Yoka bien, ezwami na avenue Farage numéro 61, direction Shamba mpe Gambela, na commune ya Kasavubu. Oza mobimba Etablissement Fordi, yo nde papa na bango na domaine ya débosselage, peinture mpe fibre. Tala, Etablissement Fordi oye kosekwisa mituka na bango oyo ekufa. Etablissement Force de Dieu, kidakadaka nayebi so gu ke yo.